Na komi sata buli tata mwana pe tata mwalimu santo ba tata na ba mama ngonga sikai koki ba ebiso toyela kiawa tolingito zwa yango kwa sana mokana ya tata nzambe afungola na mokana ya Jean chapitre 13 verset 34 tokotanga mingi te me tokoloba mwa ebele lelo tokozala pe na reference ekotanga mana ngonga na yango kokoma pe à Matthieu 5, 47. Oyo bazui, Jean 13, 34, kotanga ezali boye. Nazali kopesa bino lilako ya lilako na sika ete bolinganaka. Bolinganaka lokola ngai nalingi bino. Abandeli, Jean 13, 34. Na jali kopesa bino lilako na sika ete bolingana bolingana lokola ngai na lingi bino tobondela na komisa tabuli tata mwana pe tata mwalimu santo ngolo ngonga ekoki kita kati na mowumbu na yo oyo opesi nguya mpoke lelo akoka kopesa liloba na yo epai ya bana na yo ya solo nga nazala FCM instrument maso euti epai na yo fungola biso mato ya molimo basani oyo eye ya pamba etonda na bilei na bomoi mpoke mokolo ya suka tozwa mbano akomona tata mwana pe tata mwalimo santu amen mpona mayebayere tar mokana ya liboso totangaki na psom 41 5e na 9e lokola ezali nzembo toloba couple epai totangaki kuna ezali nzembo na David tokokende mosika te parce que ngonga ezali ya kokende nzembo lokola ezali wana toyoki na balanga nzembo baangelo ya papa banzembo bapesi biso banzembo nyonso bayembi batenir compte na periode oyo biso tozali bayembi nzembo ya Noël parce que tokuti na Noël na le 25 mai bayembi nzembo ya kimia epesamela biso sika na yango yango David lokola ye nde vedete ya liboso atyaki ordre na likambo na nzembo ayembaki mpe nzembo oyo na periode na yango ntango oyo ye azali na pasi nde ayembi nzembo oyo ye alobi boye kati na nzembo na ye ya solo bandeko na bino tozali kolia na bino esika moko tozokabola lipa esika moko balingami na ngai lelo bobomwai balini likambo yango lokola ye ayembaki eyeli mpe biso soki toyembi yango nzembo yango lelo posanza oyo na 1921 ezalaki sanza ya pasi na le 2 juin 1921 banganga nzambe toloba basango na bamishoni babongisaki mwango mabe contre papa Simon Kimbangu mutu azalaki politicien te azalaki militaire te azalaki rebelle te me ayaki na likambo na tata nzambe mpo ye azwaki batisimo epai ya bamishoni elakisi baza balingami na ye elakisi bazali bato oyo baza kokabola liloba moko bafrere en krist lokola bakolobanaka kuna bango na bango me kasi tala bato oyo balingi Simon Kimbangu akufa lelo lobi mosika bolingo bazalaki nango epai na ye ebomwani mpasi balingi kombo nango kutu elimwa eyokana te bazali kolobananga na nzambe lokola bango akufa tala azwi donc lokola ezwi ye akoumela te akokufa kasi mokano na bango ezalaki mokano na tata nzambe te yo mpe likambo oyo ekoki koyela yo epai ovandi bato ozali kolia na bango bato otye bango espoir opesi confiance epai na bango kasi bato wana na mitema balingi yo te na ntina kaka ya papa Simon Kimbangu oyo tokomaki na le 6 kaka ya sanza yango basale réunion le 2 tokomi le 6
Batuna kina kati nkamba bambayi nkamba piyaji sayema kina kati na nkamba. Lumpuya kulakisa kiri. Mutuya lingiyo ifoye bantina nini azali kulingayo. Eske azali kulingayo ya solo tu azali kulingayo ya solo te. Yangubo moni nzembo yo ndenge biso tuyembi yango lero ezali na ntina wana. Parce que bato balingaki kimbangu, bato bazalaki na ye, bato bakabolaki na bamosani moko ya kulia. Bato wana babarukilaki ye, bato wana balingaki ye te. Je crois, po na nzembo, tokoki kosilisa boye. Po tokende mosika te. En bref, alobaki nzembo lokola ezali wana, eza na periode yango na circonstance yango eyebamaka. Me bozwi nzembo wana. Soki totali lingoma na biso uta ebandeli 1921 depuis le 18 mai 1921 tozwaki nzembo kino lelo évolution lingoma ezokola banzembo ezokola etape nyonso lingoma ekomi exhumation ya mama mwilu na nzembo na yango awa tokomi na makambo ya centenaire na banzembo na yango donc chaque période ezali na nzembo na yango. Ya solo tutangaki mokana na mibepo kuna bayebaye sima lero tuzaki na Deuteronome te tuzaka na Exode. Mobeko batata na bamama ezali eloko oyo elakisaka ke mutu oyo azali instruit ke mutu oyo ya solo atambolaka sembo. Mobeko etombolaka mboka. Mboka soki ezali kosala na justice ezali kotosa mobeko na yango mboka wana etombwanaka libota pe lokola famille soko moni na kati na ndako mobeko ezali te libota wana ezali ya kokufa eloko ya malonga kuna ekoki kosalema te parce que moto na moto azali kotambola na ndenge na ye yango mobeko eyaki mpona kosembola biso mpona kotya bosembo na kati na biso. Tata Simon Kimbangu lero akomi na mokili na biso lero abotami lero atamboli atiki lingomba na ye mobeko ezali kotangama na ndenge ya désordre yo poni oyo olingi otangi e papa jange na robite na 85 mobeko oyo esengeli totanga yango mobimba ekende ndambo te. Me eloko nini tozali koremarke kati na biso mobeko ezali kozwa penza esika te mpo na pesi nsima na porte me nayebi ke kuna makambo ezali bagoshe bandeko na biso bazoniokwama mingi mutu azali kimbangiste akobima na ndako ya mitali te tata atali bana te to mama atali bana te bazali koya na ndenge ya désordre mingi mingi epai na biso batata eza mpenza mobulu te po biso ozalaka na biso simple apart peut-être bajene oyo bakolataka pantalon ekita na se atondisi yango lisu biloko ya kilo neti elongwa bango nde bakokopesa pe mosala makasi na bapie bouge me soko otali na bamama kitambala kaka nano biso tokokolata esengami kitambala 4 points tokangi yango na nsima likoshe me okomona mosusu akangi yango na mbunzu mosusu akangi yango na mopanzi okola etwala mopanzi ya bana klase ezali kaka pasi mosusu okotala na mbebo barouge ya lèvre bajaune ya lèvre bableu ya lèvre langi ya elamba langi ya couleur atye na mbebo esengami te na lingoma ya tata molimo santo biso tokobinaka te me lokola tobina kala tokoma koprofite kobina na defile tala mondimi akangi nzoto lokola robo azali kotambola koninisa nzoto mobimba me eloko wana nzambe na biso alingi yango te yo okanisi eza esengo ezali esengo epai ya nzambe na biso te yo osepelisa osepelisi moninga bozali na ye parce que ezali ndenge na bino bamasta ndenge tosalaka me nzambe na biso asepeli na yango te na bafeti libala kaka ezala otala mondimi ndenge alati
pour la fête à Wesami Valé, à l'Ibalampe, à Bibembe, ici à Tokendara. Au moment où on dit mon dignité, parce que l'imité peut-être, Tatan Zambé, Nathan Monalibala, à Kanagamis. Donc en principe, Mobeko, Nandeke Touti Kurubawana, et à la haute Totami Navana Israël. Nzambe abongisi bango mpoke bakota na mokili yaka ezala ba oya biso tozali na yango nzambe pe azali kobongisa biso pona bitu moko songolo nde apesi biso mibeko wana totambola na sembo po ete bandeko na ngai mokolo tokokutana ekozala esengo mingi me kasi soki totosi mobeko ya tata nzambe te suka suka ekozala pasi epai na biso. Na mileko tozi mobeko moko oyo nzambe alobi kombo na ye totanga ngo na makambo ya pamba te kasi bolingo oyo bandeko so motali malamu ngai na mwa baanalyse na ngai namonaki ete bolingo yango etikala nde na interieur mingi parce que soki okei na interieur okomona surtout na ilanga boye na entre ya eglise batiaka moto ya bapie gauche bavandaka wana bafandi bango nyonso wana peut-être mpona moto wana nde esangisi bango epai na biso eza mingi te po mutu na mutu ayotelaka moto ya ndaku na ye. Bandeko na biso bakolia esika moko bakokata bilanga esika moko problème nyonso ekoyela bango bakozwela yango solution obele esika moko tala ndenge ya bolingo yango lokola esengelaki na biso kozala nzambe nde apesaki biso ndakisa wana me tala epai na biso papa diangenda alingaki kosala na bamouvema na baassociation kosala mpe na baservice ezali mpona tokabwana te kasi ezalaki mpo topesa ye maboko na mosala monene azali na yango ya kotonga yerusalemi na mosala azalaki na yango ya komonisa lingomba na ye na mokili mobimba parce que akoki kosala na desordre te na yango biso toprofite mpona bokabwani apart peut-être fruki baelement ya molimo santo mpo bango bazali international bazali sans frontière bato wana ya 1956 tolobi soki ebembe ezali soki libala ezali donc mawana pasi na bango esika moko metala oyo ekosalemaka epai na biso ezaka mawa mpona bato baza sans mouvement aza na epai moko te likambo soki eza na jeteki etali jeteki dirigeant baza moke pied gauche moke na makambo supe fliki moke kado ya libala soki ezali bakolo mouvema nde bakobeta tolo bakobimisa ebele koleka baninga mosusu me tobosani ke na biso nyonso lokola tosangani awa atako bamouvema ekaboli biso kombo moko esangisi biso kombo wana ezali nini kimbangiste batata na bamama nasali epai ya bamouritanien bango bazali bamusulma bato wana baza koyebisanga balobi papa kamosi epai na bakretien bolingo ezali te mundele amemaki kristianisme ya mabe na afrike mpe ameki kotalisanga epai na bango botele ezalaka te oyei konge oyei baafare na yo na rdc awa na kishasa ovandi epai na ngai ti okokende epai na bango makambo etali o remise de prise ezali te oye kokuta biloko na depo yo okei ngai natikali parce que confiance ezali me epai na biso lokola bolingo yango soki ekozala soki ekozala te nalobaki tokodekouvrir il faut remise de prise esalema po soki esalemi te biloko ezalaki 15 lero ngai natiki lobi naya kokuta yango ezali 12 lokola remise de prise ezosalema te na suka sanza tokomona mboma ya korenouvele stock ezali te
mbongo ya kufuta babasali ezalite kompani ezana faite soki tolongwe na esika oyo nde biso tokoki kozwa kimia konsekansi nini biso tozali na yango lokola biso tozangi bolingo. Je crois il faut sikoyo tango ya kotanga référence na biso topesanaki na Matthieu 5:47. Matthieu 5:47. Ce qui tozui, je crois que le passage est là, mikuse, tozui à l'égalité, pour il est mis à la tête. Kotanga ezali boye. Mpe, ce qui boko pesana, bobele, bande, pardon, ce qui boko pesaka, bobele, bande, konapino, mbote, bojali bosala, nini, napoleka. Bapakano wakosala kabongo te. Ngai soki problème ezwi mouvement na ngai yango na kobeta tolo na kobima le premier ezwi association na ngai to service na ngai yango na kobima le premier yango na kobeta tolo me nyonso wana mpe eza bizele ya bapakano ti bapakano mpe basalaka yango mpo mopakano lokola ezali wana azali tribaliste. Mopakano lokola azali wana alandaka ne mobeko te. Alors biso soki tokokozala lokola bango différence ezali te biso na bapakano sikoyo toza bandimi wapi nous sommes offensés et nous induit pas la tentation mais nous livre-nous du malin car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.